Salut, salut, salut la famille. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Et que dépendre na air ou kozoli baku. Ya kolanda biso na chaîne na bino bolinga kamingi Esther MM TV. Merci beaucoup na babonné na biso nyonso et merci aussi na ba nouvelle abonné na oba koti na famille Sika. Vous êtes les bienvenus, soyez les bienvenus na chaîne na bino, chaîne na biso. Balobi, l'union fait la force, sans bino tokokaka ko sala. Ou salate. Lelo vraiment toye ko sala mwa analyse moko ya mo kiepe na lumbango tokozwa bino ka peut-être 10 minutes. Tokozwa bino ba 10 minutes la famille parce que banglais balobi time is money. Yeah, le temps c'est de l'argent bande konangai. Alors lelo toye libino affaire ya Prisca et Sila Bisalo. Nakri libino de photo oyo ya Prisca na SB si la bisalu tokati esbinde bino nyonso boyebi. Alors, tomona ki semaine passée, Prisca a tomboka ki achaki pétrole na zamba na internet et internet epela ki moto. Prisca silika ki aswani na benvisible, aswani na babone, aswani na bafan. Bande konangai bafan oyo, nangana bino tomona rate, e ana mtu msusu, o kanisa za fana malonga nzo kanda za ne faux compte o kolandele wapi en plus commentaire bande konangai ya malamu o zui ya mabe o betango o kara parce que biso nyo stoebi ke monde internet eza na bato bayaka ko créer ba faux compte pona ko nuire bato pona ko salir ba réputation ya bato so pe bozo tanga ba commentaire wana nyo so ya mabe e bando sala ka mite mapasi. Alors ya mabe o bloqué na yo o betango kara la vie continue. Bande konanga Prisca, Prisca mwa la mama, Prisca mwa la mwasi, Prisca artiste ya mboka na biso. Prisca ndongo za wana, oza na musala, oza na tala, onza mba pesio oye za ar. Ar bakanga kayangote, ar babloka kango esika mokote. Prisca okimi mulunge ya SB pona mutu moko. Ba franse ba loba linyo fe la force. Hein? L'union fait la force. Force ya Michu, force ya yo, force ya Sarah Masiala, force ya Linda, yango eko tombola SB. Soko zaki na problème na Michu, tango yo moni présence ya Michu na SB. Okoke ko ya ko sala live te, parce que Michu pe a intégré SB pour na libela te. Peut-être ya ki na eka prestation ya ko jouer film, ndenge yo pe babengi saka yo, parce que yo pe oza na SB pour na libela te. Ye pa ye ko porte libanga na ye implis na ye na chaîne ya SB. Mabe eza wapi. Di nana, foboye bake loko moko, SB ti ndenge tonga mi wana. Hein, bandeko? Si SB etongami, si la na mtuna ya yebi kete, fondation ya SB, ezaba Sarah Masiala, ezaba Dinana, ezaba Sifalo kwa oyo abunga na ye na monde ya artistique. Fondation ya SB batwana. Dinana ko olo bakete, na Dede TV, fondation si la zate, po si la nan a joué na Dede TV te. Mais Dinana la douce bande konanga, histoire ba changa kayango te. Dinana a joué na SB, panda tamu lai. Batu bache fondation na SB, na bana basi Sarah Masiala aza. Sifalo kwa aza ba mama top wana ti bozo mona baza ba dinana baza donc ba tu baze belé ba komone nani ba ange maisha baza tellement belé ba tu baze belé na bana basi na bana mibali oza wana to yebi Pierre Ndombas. Pourquoi problème o ezo komi la bana mibali te, ezo komi la ba Omar Kabongo te, ba Bobo Manoka te, seulement les filles, seulement les femmes. Pourquoi ba loba, pourquoi si kabasi bazali to kuka kotonga mboka te. Prisca soko zaki na problème na Michu, fallait bo réglango bino na bino. Fallait bo réglango bino na bino kuka ki jamais ko ya ko memango na internet o kwei se la ba fan li babe to ber. Omoni eloko yo salaki ofinga ki si la bisalo indirectement.
tant yo lobi ke okoleka suna SBT SB na tike libino bo tika kakota la bolonga na ba televizio bino moko boya kakotourne mama ozana arba ozana posa na yo si la peso azaki mutema mabe anver yo avant kaka film oya blocage bi matango amona ba bloko wana akokene pe kolongola yo akoke kolongola ba tableau na yo po ala kisope mutema mabe ke nonga pe na na posa na ote kende na yo. Mais elle n'a pas fait ça ozawana et premier épisode de Pessi déjà makambo. Cela veut dire suite ezali tomoni ba fâché kalombo ba yeko presté tomoni ba Aminata son père malgré yepe et créé problème et créé boulou yeki Aminata zawana ba tonto Jacob aza mama Kalunga aza yekuta après polémique c'est comme si film na ye aliboso yeko tourner yango. Si koyo ndeko na nga mwa si problème ango eza nini entre yo na sila. Bandeko botika kokota ka ba problème abato. Soki sila za na problème na dinana e concerné na ngo yo priskate. Soki yo pe prisko za na problème na michu e concerné ni dinana e concerné ni sila. Parce que sila ebi ke michu aza artiste. Dinana pa ebi ke michu ana aza artiste. Mutu na mutu azo luka lipa na ye mutu na mutu aza ko exploiter art na ye aza na besoin ayebana ndeko na nga mwasi senga si la bisalu pardon les lèvres sales se lavent en famille oyaki na yo ata oyaki koloba na public mais so bobongisa ngo na privé eza na ngo mabete nyonso te boyaka ko memela kango biso na internet yango bozo mona bozo pesa ka biso toujours ba makambo ba actualité biso toyaka koloba toyaka kosala ba analyse tango to kosala ba parce que biso tozo loba o biso tozo mona na miso na biso o biso tozo mona yango biso tozo yaka kolobela ka na ba abonné na biso act oyo sala ki wana mama mutu moko ta sepela yango soki vraiment basi yebisi yo ke osala ki malama ntuka bakosi yo moi personnellement conseil na opesa yo Priska oza mwana mwasi e arrivera na mpe la mutu nyonso taza na mutema mnene mutu na mutu ana ndengene ajiraka problème mais Priska oza mutema mukuse mutema mukuse wana na musalo zo sala e kobanda correspondre te bando pesa te pourquoi parce que artiste za kamutema munene artiste amelaka foza na mutema lokwa a belle vie bande koto kosa na te hein? Toko sana te peut-être Belvie kufe la ki na sa mutema peut-être a soufraka na sima ya kamera mais nyonso le kaka tomona place Belvie ya kakoloba te hein? Doka kumona te place Belvi aya koloba e eze loko moko pe oyo via alobaki via lobi boloba menga na oyate meso ki bobomelinga ata bobomeli libala oyate kete po bobanda koloba boyango bobomela e kufeleka na mutema peut-être suswa na pe ko meme na liwa doza abatu mususu akufa na pas azo kufa na ba problème na ye yosko lingo kufa na ngote me soki oza na mutema mukuse luka manager mo boye ajiraka yo soki problème eza osololi na équipe na yo mobimba bango ba oye bisoke te nde sali boye bima na media solola na ba fan na yo te ba oye bisote awa vraiment betango kara sala nini simba na yo nzela leka foza na maîtrise wana pourquoi musale ezo senga beaucoup de réflexions ezo senga ozala na batu oyo kutu peut-être ezanango elokote peut-être makamu susu ekoya okokokano pe ko surmonter angote okokako supporter angote oyo sali peut-être ekozala elokote devant obstacle msusu mobo ekoiko yela ona vie ekoiko yela yo zinga ozala vraiment na maîtrise po act oyo sala ki wana eza malamu te ba fan nde basalaka ki bino bosala nini bozala pe a sona visa pa mwa oyebi ke visa azwaka problème na diaspora mpona kaka babiloko ya boye problème a visa ezala kaka presque babiloko yango ka ya boye bandeko orgueil ekitisaka e visa akomaka victime tina ndenge pe akufa na ki victime oyo akoma yango peut-être leki na ye joli walelo pe akoma ko sibir
obaloba ke ba bango balie manga bana bayoki mingai joli mile joli walelo akoma ko sibir ba conséquence peut-être ya yaya na ye mais en réalité joli azam muto fallait diaspora et soutenir pourquoi parce que atikali na bana so ibazo bengi sa ye so to mona tapa belle vite to mona pas si la bisal to mona pas dede tv visibilité wana pe e bando ko sala ka ye bien mais joli azalaka rare na ba théâtre azalaka rare pour dire que na vie fokoye baka munoko yo elobisaka eza na ba tranche mi bale nzela mbeli ya minu mi bale ekobongiso ekobomisa yo Priska vraiment zala prudente na ba parole na yo na ba propos na yo oyo zo bimisa Esther MMTV to yakika ko sala mo analyse oyo parce que to moni deja blocage bimi premier épisode et pesi makambo en tout cas fâché coup de chapeau pour musala kitoko Priska pe couple kitoko na Pierre Ndombas et Eddie Murphy ya mboka na biso. Abonnez-vous une fois de plus sur notre chaîne, likez, partagez, commentez. On se retrouve à la prochaine vidéo. Sokinzambe nanu azongite. Bisous, bye.